De retour sur ce plateau, félicitations encore une fois à ce couple désormais. Valérie à Maurice, Maurice à Valérie, rien à dire. C'était hier la soirée. Ma très chère, je sais qu'aujourd'hui c'est ta lune de miel, mais on est quand même de cœur avec toi. On reviendra encore pour la suite. Toujours dans cette émission Génération Élève, encore nos sincères félicitations. Alors, depuis le retour, depuis plusieurs déplacements, enfin, voici nos amis du groupe Ferre Gola. Bakanisi quand même kotala biso, esalaka plaisir. Place Créateur, ça va? Ouais, ça va très bien, Len Kalema, mama na Bianca. Nasepeli lisusu ndenge tomonani banda tokoti mbula sika 2017. Vraiment, tomonani. Première fois su navanda na plateau na mbula oyo, na ne oyo. Donc naza mpena na esengo quoi. Ça va yango très bien. Okanela ye nga oya na sapato ngala oyo ya sika ya sachet. Bon, oyo namoni chaussure oyo na raisonné vie nanga Real de Madrid, Dani Dende. Eza cadeau apesai nga quoi na ba ere ayokaki lolaka na 4 minutes ve akanga ye motema te. Hervé Bokola dayaki asala ye voyage moko, ayaki nazwi mpena bakoli quoi. Oyo esengi mpena taka Real de Madrid so apesi moninga ya Willi Musheni code mondial. Mais ça va, talaka dimanche meke esengaka mpe boye ya moko. Namo esengaka. Dimanche esengaka mpena boye. Blaise Créateur, il est pas seul, Matadien de retour. La grande H. Ça va? Ouais, ça va très bien par la grâce de Dieu. Et puis à travers mon patron Ferre Gola, super. Super, donc rien à dire, rien à commenter. Tout le monde en a rare. Tout le monde a comprendre que makambo ezali. Donc, encore une fois, le petit chapeau bas mon boss. Et na bana tout va soutenir biso bana Angola, bana mikili. Na bika émission eza ma émission mo ni na ni ka l'équipe mokili eza genre ni. Que bana motema baza pas grande H. Plaisir à trop et ba merveille. Bango. Ba meilleur na bango. Si si. Tout à l'heure, parce que Matadien azaka soki aye boye, bato bakaka mposa bayoka ngongo nde na komponaka phénomène yango te. Dans un instant, nous en parlerons, mais quand même toyeba programme. Garçon Plaisir, bon dimanche, ça va? Ouais, ça va vraiment, maman na Bianca, na sir yo mo mona déjà. Donc, Bonne ça année. Tomonanaki déjà na 2017. Na 2017 na tomona te, eza première émission na nga epa na yo na 2017. C'est un plaisir, ça va? Ouais, ça va. Où est le boss? Je suis de nuance. Aza bongo na aza na mikili ya poto, aza na studio vraiment azosala mosala, donc kala trop te akozala awa na Kinshasa mpona kohonorer quelques productions toza na yango. Namoni déjà Saint-Valentin ekozala na Abidjan, donc libanda libanda lisusu kaka. Ouais, donc après wana vraiment, après 3 semaines oyo touti kosala vraiment libanda ya mboka, tozalaki bongo na kati ya Kenya, tobetaki vraiment baproduction ebele. Donc lelo oyo vraiment vie na biso ekomi na kobanga na ndenge tokomi komata avion pamba pamba, donc tokomi kobanga na kobanga vraiment. Donc orchestre vraiment tolembi na bavoyage vraiment, mama na Bianca. Donc ndenge nazoloba boye, le 4 février awawa toza bongo na Place des Artistes na Victoire wana na village Cannes. Tokozala wana avec l'impérateur de la rumba congolienne oyo kotala bablaise créateur, bavis matadien, béchappatoire, bamark House Damba. Donc tokozala wana vraiment boyoka bachanson lokola badolphe Muteba oyo vraiment lelo oyo bayibaki yango kaka na kati ya studio, mais lelo oyo partout nazotambola ezobeta, ezolakisa déjà basima. Samedi ya le 11 février toza bongo na kati ya Abidjan. Na Abidjan wana tokobeta bongo na Palais de la Culture. Après wana, 30 juin toza bongo na méga concert na Moscou. Soki tolongwe Moscou, tozonga rapide na Kinshasa mpona biso to bolingaka biso, to bolingaka vraiment la bonne musique, bozela nouvelle office na biso Qu'est-ce que j'avais dit. Bokomona vraiment mosala oyo tosali na kati wana. Mpona barépétition toza toujours mardi, vendredi na inde 3. Tobenisika bato to balingaka biso, to balingaka bamusicien na biso, boya vraiment ebele bakotala ndenge toujours tozobosela. En tout cas, na ese oyo bakozanga koya te, mais j'aimerais en profiter, Créateur, est ce que lelo étape oyo niveau okomeli epa Ferre Gola, ntango oyebi ke voyage eza, est ce que oza na doute, okolala mpe, est ce que naokende, est ce que bajeune eza wana? Omoni mpe question wana, merci ndongo otuni yango. Eya question moko piège, mais nakobomba te mpona répondre yango. Omoni eloko ezomonana na miso ya bato, nakoki kobomba yango te. Lelo oyo mosala na nga epesi ngai place epa le padre Ferre Gola, qui est mon patron, oyo nabengaka leader social. Ye aza leader oyo te azwaka musicien mpo na fantaisie te, azwaka musicien te mpo na oyo mpo balobaki te. Ye azwaka musicien, il faut convaincre ye. Donc ngai kokotala nga na groupe, bomoni rendement na nga, bomoni banda na bandaki baboulot tu bazopesa nga partout, réussite eza nga moko nano na bit na nga ndenge na travaillaka déjà na nde nazalaka bien déterminé, mais nalingaka kozala na nsima bato te. Nga nasalaka mpo naleka nde bato. Nasalaka so toza 4, nga nazala premier. Nasalaka te mpo ke. Nasala mama ya peu près te. Nga nalingi so toza 3, so toza 4, naosala likambo mpo naleka bango te. Alors bango mpe fo basala mpo baleka nga, mpo concurrence wana ezala loyale. Mais naobanga voyage te, mpo nayebi ke ndako na nga mpe na chambre eza ya si etalaka facilité do e na ba facilité na facilité makambo. Mamu na oloba oyo, vie na nga Peri Kapalai na Lwanda azotala nga sikoyo na Dundu, ayebi ke Mandela Mokonda, master ya Papi Messi, ayebi ke nazokosa te. Papi Messi na Mandela Mokonda, bango mibale bayebi ke Blaise Créateur lelo aza motu oyo azodefendre mosala na ye comme il faut. Donc soki patron na nga bisinga beta 10, na beti. So asinga beta milie, na beti. Bomonaki 4 minutes, bomoni mamoni nasalaki mama na Bianca, bomoni nanu te album ebimi, mais totieli bango générique ya baboss. Donc générique oye kobouleverse makambo. Donc place wapi nabwaki Chelewi, na bandeki koleka pano Elani Kalema, bakobina eloko moko komona yango Chelewi, na kobeta bango eloko moko moke ekomi demode, ozangi lokolo baloka yango oyo ebimi, bato bafete nango ti avant album na biso ebima. Qu'est ce que j'avais dit? Bakomona kazaka nini oyo nabombeli bango mpona album, mpo bato bazotuna biso album ekobima kan. Toyesi bango ke tono etiaka makelele yaka na eloko te na kati, mais oyo etiaka makelele te eza plein na kati, okobeta mpena boye lendi. Mais oyo elelaka ngengenge eyango na eloko te na kati. Yango mo Le Padre babai bobisa bafanatike na biso 2017, tokofula motu te. Boluka succès na ndenge na bino. Succès ekomi mpasi. Bato lelo bango mobule na bapale, mpo asala succès il faut finga Ferre Gola, faut tanga kombo ya Ferre Gola mpo ozwa succès. Eya na bato mosusu babeti badisque esali ba 40 chansons, soki apport ya patron na biso te nde ata nzembo moko bayoki yango te. Mais balobaka l'ingratitude esalemaka mpo na biso bato. Moto apesaki yo mai na désert, en tout cas kobosana ye te mpo na eloko mwa moke. Obeti 40 chansons, bato bayoki yango te, bato bayoki kaka apport voix oyo Le Padre atiaki. Lelo oyo baloleli ye kazaka, succès ekomi mpasi, tokofula motu te. Bozela, qu'est ce que j'avais dit? Comme tozochite, tozochite bien, so tozochite, napesa bambote na nga rapidement na ye moko Pati Mambulu, Weston Chivundu na Lwanda azolanda nga sikoyo. Alain Kalema, tika kotangela nga mpo Amorosa ndemi azotala. Napesi mbote mingi na vie na nga De Gaulle Mata na Londres, Léonard de Miss Ekolon Koma, Héritier Mvwama, la congolaise Héritier Mvwama. Mbote lisusu mingi na Dona Monica na Lwanda, et puis na vie na nga Didier Mondani, vie na ngai GG Kalonda, vie na biso na nano tanga ye wana. Edo Bula. Edo Bulas, Edo Bulas azotala nga sikoyo, GG Kalonda. Et puis mbote mingi na Lole Omba na kati ya bastates. Bato to balingaka ngai, bozela qu'est ce que j'avais dit, bokoyoka biloko nini nabombi na kati. Merci mama na Bianca, mais tokofula motu te, succès ekomi mpasi, luka na ndenge na Zidane Matondo. Si, la grande H. Question, et bien sûr tokosukisa na yo. La question est que oza na plan na album? Non, naza na titre te, na bavocal. So na bavocal. Na bavocal. Parce que osaleli yango nini? Te, biso bokomokende mpe na nsima ndako kaka mpona vocal apamba wana, kaka vocal apamba. Et c'est un peu différent avec nous, parce que biso toza na système de jeu moko totambola nango. Patron na biso akotia biso eloko moko boye eya mwa différent na bato mosusu. Omonaki neti nga mata déjà ete inaperçu, éternué na baniveau nyonso, mais grâce à mon patron apesanga chance na opus moko na c'était ezalaki maxi single. So nazonga nsima, maxi single apamba vocal moko elelo efungola baporte ebelebelebele po koma na baniveau ya mosusu ya makambo wana ezokende. Esenga fo betabeta makambo ebele ebele na baleader mosusu mpe mpema na ndenge agie. Mais avec Ferre Gola mon patron, na pete quand na facilité ndenge masalanga. Blaise Créateur alobi: et maintenant là, c'est moi qui va pleurer. La fois passée, c'était le bébé. Oh bébé lela tukosko ngai bana ngola déjà baningani mpo bayebi. Eya biso erataka te, la grande âge. Nayembi vocal mo na nzemba ve na nga desho mo petit, j'étais même VDF ayokaki yango alela na Kenya. Vocal nakoyemba ngo te mpo. Yembango mpo Elvis Galaxy. Maloba so bayiba maloba. Yembango Elvis Galaxy ayoka. Nabomi moto, nabomi moto. Yembaka mokie. Nabomi moto parce que vocal wana eya mwa misike nga mwa naleli eletanga nalelaka ye, nalelaka bebe na aire nini, bebe azolela nini. Ah, donc eya mwa misike naobombango mpo oyebika mokili. Mais eloko esalanga plaisir, omona bato bazuta bangola partout, baotambola monde entier, baosepela na nzembo. Bato bakanisi so babimisi na ndenge na bango, bakohumilie patron na ngai. Gloire à Dieu, parce que Nzambe oyo ya likolo aka juste, ama juste acontredire nzembo moko bango basali biso promotion naye te. So nakoyemeka monsango Adolphe Muteba. Donc Adolphe Muteba, tala nsima, songa ya moto nasila misala na milelo esila misala na basho osimokana kolelisa la grande Régis Soki. De retrouver en image, ça, c'est l'annonce du phénomène. Courage et Bilé, Otoyebi. Et nous savons que bientôt nous serons avec toi. Bon dimanche à toi, le serpent de Moïse. Le sponsor officiel de cette émission Génération de. Je vais vous proposer de recevoir dans cette émission nos amis du groupe Wenge Musica Maison Mère, venus nous voir ce dimanche. C'est pour moi un grand plaisir. D'abord, bonne année à tous. Je vois Kelly, je vois Limousine, Ambulance, Papi Prince. Maman Bianca. Ouais, bonne année, maman Bianca Tara, bonne année vraiment à vous aussi. Pour que mon mon a déjà tant na sotalo na moni ba moi bersa l'attaque na moni ba patience ibem. Ah, ça c'est vrai. Alors, Kelly. Ouais. Oui, que depuis Maison Mère, tout le monde a été, je crois. Hein. Peut-être tout le monde a mais. Ah oui, tout le monde a une fois, vite fait, ouais, mais pas trop régulièrement. Ouais, maman la Bianca, vraiment, napesi bato tout bazolanda biso na parler ba mbote na bango, ba bonne année. Parce que nga nasalaki te. Moi, quelques kilos de. Ebakisami, ah, donc na wana tuna makasi ya ye moko Eagle, le big boss Eagle, roi de la forêt. Motema mama Sideji Mampata, mama pasteur, place baza na États-Unis, ba mbote na bango. Namoni pe sœur na biso, Patience Ibembo aza wana, donc ba mbote na ye. Et puis towuti Angola. Nazalaki na ba Chaka Dokudinga. Chaka Dokudinga. Nazalaki na ba casque futi mbeli mbeli, donc batindeli nga ba mbote na yo, napesa ba mbote, napesi bango pe en passant ba mbote, ba bon dimanche place bazali. Towuti obeta na Angola, donc ba concert eleki kitoko vraiment. Kaka ndenge toyebisa ye bango tokokende tokobeta, et puis tobeti, tozongi mpena nde bato tu bazongaka. Donc nde mpena bato baministre so bauti Angola nde bazongaka, nde mpena biso tozongeli quoi. Donc nayebi ke bato tu bazotala biso na palais, baza deya kosepela, bafani na biso tu balingaka biso. Donc tozozongela déjà boulot, déjà semaine oyo tozozongela déjà mosala na la Zamba Playa wana place torepetaka. Bato tu bayebaka ke mouvement na bango eza déjà na, toza déjà na kati ya mabele. Et puis ye moko le big boss aza koséjourner na Paris. Le big boss aza koséjourner na Paris na minute oyo, donc mpona kosisa kaka bafinissage ya 7 jours de la semaine quoi. Donc ngai en passant, donc nakopesa kaka bato tu bayambaki ngai kitoko na mboka wana Angola. Nakopesa neti vie na nga Kaski Futi mbeli mbeli, GG Bundu, Peri Kapalai, Chaka Dokudinga azolela mabele, Chaka Dokudinga nabosani te vie na nga Suke Mokuse ya Talo, Muse le Petit, bato tu vie na nga GG Kalonda, parce que ye azalaka wana mpona coachma. Yo oyebi kaka GG Kalonda ayebisaki masolo na ndenge ya coachma. GG Kalonda, napesi bato tu balingaka nga, bato tu bayambi nga na mboka wana Angola, Irene Tseka, vie na ngai Kore Kwange, Carlos Mokonzi ya Ilia, bambote na ye place aza quoi. Merci beaucoup. Nga siko posa na nga nakotaka na ambulance, bamemanga na ambulance polon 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 nde bamemelaki ngai Alain Trésor, réalisateur ya émission Ambulance memanga. Tout d'abord, avant na banda, napesi no mbote na ye mais big boss, le roi de la forêt. Miko tobenge numaya nubrika ya nyama pai grande, donc yaza pai grande. Namoni Hermine Chimuna, napesi ye mbote kota azali. Donc ndule eleki kitoko, bato bazowela VIP $50, momoni bousculage ba stade $50 bousculage, donc moto aowelela. Donc ndule eleki bien, tozongi ndenge bato bazongaka batravail, eza 7 jours de la semaine mpe kala mingi te. Nayebi ke Mataka Tembo azolanda ngai, Chimene Mayele, Dr Ige Malongi, commandant Molula, Chege Marginal bazolanda. Donc Héritier Mvoma na Congolaise Kaskisu Neto, jeza bien. Nayebi te, napesa ngo eloko moko boye ya moke mpo ya mama, ya mama Masilivi Mabota, mama pastere, mama bameminga na zamba kobuka bakoni igwe pokota na zamba, me permission il faut kosenga le roi de la forêt. Bakoti balaki ngama te, yango basende yambi bango yo batambolaki tengu tengu aiwalalala, sende kotinga na otambola tengu tengu. Totika na moment oyo, on est na 7 jours de la semaine, ningisa muchanga ezoya, ningisa muchanga. Merci beaucoup esepelisi Papi Messi. Papi Messi, Papa Mandela Mukonda. Okutanaki na ye na Mandela Mukonda. Mandela Mukonda. DG Ali Maimona. Papi Messi, Papi Messi, bayamba biso kitoko, donc tokokosana te. Limousine, ça va? Ouais, ça va par la grâce de Dieu. Ah, omonaki Papi Messi, hein? Papi Messi. Mandela Mukonda. Sikoyo mpenza ozomona na bébé Cristiano. Oh. Tozalaki na baperi Kapalai, bamerlin Obelezi, baPDG Ali Maimona. Babos Pétillon. Babos Pétillon Kibikula. Mais nga mingi mingi kaka napesa sete mpona 7 jours de la semaine. 7 jours de la semaine eza album concentré ya Big Boss, le roi de la forêt. Eza album oyo distribution nango wana eza ntina niveau ya Batrace TV, moto azosupporte yango comme collaboration na Big Boss, le roi de la forêt. Si asignaki, donc promotion oyo ekozala eza ya terrible, parce que eza album oyo ekorate jamais. Jamais. Tala, oyo eza troisième album na ye, donc eza concentration ya kosakana te. Donc bokoki deja sola kobela mpo nzungu etoki etoki solo nango ebandi bien, bato bakomi na posa nango te. Toyoka Limousine ndenge na kati RKD, Big Boss, le roi de la forêt. Mais bopesa temps, fin du mois ya février. Bokozwa yango dejà. Awa na kati nga nabetaka biloko moko wana. Nazalaka assuré soki Kelvis Nkoy azali pene na ngai. Ah ouais. Po motema na ngai ezalaka traite na maloba na sukali. Po ye nde a combler ba vide ya motema na nga. Botika nga na ye oh. Lokola Kongolo, alambi ya na Victor Osoku, Monsieur Daniel Bujiriri. Docteur Ige Malongi nga na lela Patrick Mundele. Kanta mwana opesaka ba wana eza biloko ya place 7 jours oyoki te. Yango azopesa boss Petillon Kibikulaka Mpeu bambote ebele directeur Seda ya Lai Mori na Lukapa directeur Stéphane Bakabata motema ya Mima Tanda na Richard Kabamba Papi Mbumba Paka Juma Trésor Nsimba Mvuemba papa na Simon Templa nabosani te Rachidi Nsimba. Mais bato balingaka nga kaka na eloko na yango ebimisaka monde. Nakokufa lokola samouraï se na mbeli ya sebisa. Naza na facilite kokanga nzala mais ya sentiment te ezalaka na force to nga mwana bato nazobanga egumbanga ebwakanga ti na ocean Pacifique. Nakosala te lokola Jesus Christ na kolere pa Jesus sanala supa bilei nalembolaki na monoko mama ya kutani. Eh, Jean-Marc Kabunda. Ya komone. Ouais, information ezalaka déjà mare na biso Alain Kalema après avoir kouta mboka ya PDG Alimona Alima Imona na ba boss Perry Kapala le roi de la forêt reprendre ba activité normale na niveau ya Zamba Playa. Donc déjà mardi oyo tosengi na ba musiciens nyonso tout batu balingaka le roi de la forêt mardi ezalaka ba répétition moko ezalaka juste topesaka chance na basi lokola ba Rachel Molifa ba chance lokola na ba les fidèles de Werrason oyo eza coordonné par les docteurs Ige Malongi. Gilles Samba, c'est Donc, boya vraiment mais mercredi jeudi nde ezalaka répétition populaire oyo ezalaka sur demande ya public ya Werrason. Omona empereur JP Lumbala nde azosenga le roi de la forêt ebetelanga chanson boye. Omona honorable Timothée Tshimba MDD business piston ituku basengi ba boye. Yango le roi de la forêt jeudi boya mardi mercredi jeudi toza wana mais samedi oyo vraiment donc nabeta sete na ba fanatique oyo tout barataki mpo na le 25 na bonne année. Donc boya vraiment na victoire toza na place des artistes azoya sikoyo mpo asepelisa bino parce que barataki ye alobi bino tout bokozwa bilengi na bino déjà samedi na ya niveau victoire boya vraiment ebele. Quant à moi temps eza te na profiter vraiment na occasion na remercier Blanchard Londele na kati ya Kenya napesi mbote na ya Willy Mushe na kobosana te Gelor Katende na kobosana te napesi su bambote makasi na Jeze Bundu yo yebi lisolo ndenge ka makambo ekendaka. Merci beaucoup Papy le Prince pour toutes ces précisions. Comme vous l'avez tout le temps annoncé, vous avez pu comprendre que Patience Ibembo est présente dans cette émission Génération. Pour moi, c'est toujours un plaisir. Aujourd'hui, Patience Konanga, je sens que tu commences à t'élever au niveau d'une diva, au niveau ya ba voyage, ya ba sollicitation, ya ba contrat oyo. Qui avait cru eza komituna nga mona vrai nani andimaka ke un jour Patience akomi na akomi nango. Félicitations po babengisa mingi. Bon dimanche, bonne année. Je crois que tout le monde a mis à 2017. Merci maman. 2016, non? Oui. Donc, on a raté moi décembre. Dieu merci tous les cas chanté. Donc, nous sommes les carnets bien, n'est pas que ça fait qu'on a Maxi Singa na on a mikolo eza out in. Out in et puis eza 4 kits oyo déjà bomonaka wana de nayemba moko nayemba na te moko beno et puis mibale nde sikoyo naolansa yango kala mingi te awa déjà baflash bozwa déjà extrait na TV awa donc yango wana quoi et puis tocontinue kosala promotion comme il faut. Surtout likambo nde ya promotion parce que il faut rappeler tosalaka ba belles œuvres mais seulement après soki ovoyage kaka obosani biso kota promotion awa ezalaka nini? Bon, en fait, équipe on a notre travail na bango liboso, moi ba compliqué ezwamaki ndenge tobanda osala, mais lelo vraiment na olobaki naza vraiment na équipe professionnelle oyo totambola na bango un peu partout, tozotambola na bango ata lelo nga naza te, naza na ba voyage baotikala baolandela promotion donc ebanda vraiment koleka nde ba misusu eleka nde ba collègue oyo naomona elekaka donc biso mpe tozala bongo donc eza na kaka manque ya bato ya mitema malamu. Alors la grande question, c'est pourquoi faire Egola en featuring et pourquoi pas les autres choix wana ezalaki par rapport à thème nzembo, par rapport à ya disponibilité, par rapport à nini po bato babulaka bula tobule bule yango wana oyo asuki olobi wana disponibilité donc azalaki dispo na temps oyo tozalaki na besoin parce que baministère mosusu bazalaki vraiment na terrain te. Ye azalaki dispo et puis esalaki ke ye ayemba ngo kaka na bavoix ténor wana, esalaki vraiment bien. Et puis bamisi baza ebele, tosala featuring. Naza mwana mboka, moto akotikanga azalaki ntango mosusu.